Nalobi eh ba ndeko, est-ce que bosi bo remarka yango ke biso na poto tokumba ndako mingi? Tonga ezalaka na Congo tondo kumba ndako boye te, ezalaka stress moto esalaka biso tokumba ndako to ezalaka nini? Na Congo kutu ba zelo eza mais tokombaka ndako nde tokomba yango na poto te. Na comprenaka phenomène wana te, ezalaka stress nde etindaka biso tokomba kumba kumba, tolekisa lekisa ba aspirateur, topangusa pangusa to ezalaka nini? Congo kutu zelo ezali, poussière ezali, mais tokoma ndako biso une fois ou deux fois esili. Bandako ebele na Congo bakoma ndako ka une fois, mais biso wana na poto trois fois, quatre fois okombi, olekisi olekisi aspirateur, opangusi pangusi, ezalaka nini? Ezalaka stress. Nalingi nayeba bandeko na nga mpo likambo eleki, elinga borépondre nga mpenza na bacommentaire. Ezalaka stress nde moto etindaka biso tokomba komba komba ndako to ezalaka problème, to ezalaka problème nini? Ah, elekela nga likambo lelo nakombi ndako ata 20 fois, moto akoti te, nayambi bapaya te, bana bakendaki classe, bazongi, balali, nga naza kokomba, naza kokomba, naza kokomba. Eya stress, eza mpo bolinga oya coaching te, yango ezokombisa nga ndako. Boya coaching.